bande pour la mission sur bazana katia bolanda émission la mission eza na kombo ya maîtrise du Saint-Esprit na kanisi koza libele lelo tozana isengo makasi tozopesa linongo te au nom de Jésus-Christ bon kolanda moke tokolobela moke mpona problème ya Saint-Esprit, esprit de discernement mpona koyebisa bino ke Saint-Esprit soki eza na kati ya mutu wana akozalaka na esprit ya discernement ata soki afandi epa mutu Saint-Esprit akotangela ye elongi ya mutu wana na makambo nyonso eza na kati ya motema mutu parce que mutu mpo oyeba ye il faut yeba motema na ye okofanda na mutu azoloba bien azoseka bozosolola bozosepela me motema na ye ezalaka na bakomi mosusu bakomi wana kaka Saint-Esprit nde atangaka yango nde bozomona bible ezoloba ke Saint-Esprit ntango akoyeba na profondeur ya kati ya Nzambe mpo akokota tina kati ya motema ya Nzambe arevele biso makanisi Nzambe aza nango mpona biso to Saint-Esprit aza Nzambe cela veut dire lokola aza Nzambe akomiyeba ye moko akoyeba Nzambe tina kati ya profondeur ya Nzambe amen. Donc le problème ezali wana ezali tokolakisa mpe batémoignage eza wana oyo ezoservir ya eke moto aza na Saint-Esprit serviteur nyonso ezala ozali apôtre ozali pasteur ozali évangéliste n'importe quel ministère oza nango il faut oyeba ke soki oza na Saint-Esprit ekofacilite mosala Nzambe ezala ozali intercesseur ezala oza diacre mosala nyonso osalaka motu nyonso fidèle nyonso il faut azala na Saint-Esprit parce que Saint-Esprit ekoyede ye tozolakisa problème moko esalemaki na acte 16 verset 16. Comme nous allions au lieu de prière, une servante qui avait un esprit de python et qui en devina procurait un grand profit à se mettre vint au devant de nous et s'est mis à nous suivre. Paul et nous, elle cria, ces hommes sont les serviteurs du Dieu très haut et ils vous annoncent la voie du salut. Elle fit cela pendant plusieurs jours. Paul, fatiguant, se retourna et dit à l'esprit, je te redonne au nom de Jésus-Christ de sortir d'elle. Et il sortit à l'heure même. Donc, Paul a zoé de sa mwana mwasi wana zaki na esprit moko na kati na ye ya divination. Esprit ya divination eza esprit moko ya bamandona. Azoloba biloko avec exactitude. Bato mpe babandoko oyeba ke te aza prophétesse azoloba makambo ya solo zoka nde azalaki na esprit ya python na kati na ye mais tala Paul na esprit azambe ezalaki na kati na ye adiscerne yoka importance ya Saint-Esprit na maîtrise du Saint-Esprit adiscerne esprit ezalaki na kati ya mwana mwasi wana alobi te eza esprit ya python malgré que ozodivine malgré que ozoloba biloko moko ya solo mais biloko wana ezoya na Saint-Esprit bandeko il faut boyebake bato mosusu mpe bakozala ozoyebake aza prophète zoka nde aza mandona zoka nde aza esprit moko ya ndoki na kati na ye bazoprophétise mais il faut ozala esprit moko ya Nzambe mpo odiscerne oyebake esprit wana eza ya Nzambe te tala Jésus-Christ bazosolola na Simon Pierre très bien Simon Pierre azoloba papa ndenge oza wana bakokanga yo te soki moto aye kosimba yo tokombunda mpe tokobomba bango moto ata yo kokufa te yoka Jésus alobi loin de moi Satan donc ayoki ke wana eza Simon Pierre te wana eza Satan na monoko ya Simon Pierre tala makambo Jésus azosala donc amoni mpenza ke makambo malgré ke moto alobi na ndenge moko ya bien mais Jésus na kati na azalaki na esprit ya discernement adiscerne amoni ke ezali Satan botala ta problème esalemaki na Simon Pierre ntango bato bandoko tuna bato ke ngai naza nani baoyo balobi ozali Eli bamosusu balobi boza boye mais Jésus aye koloba nini ntango Simon Pierre alobi yo ozali Messie alobi te ya solo ezali yo te ezali Nzambe na kati na yo ezali esprit ya Nzambe na kati na yo nde elobi ozomona esprit ya discernement wana ezokonfirme ke Nzambe nde alobi na kati ya monoko ya Simon Pierre. Amen. Donc dans la kati ya koloba eloko wana mpona koloba ke Saint-Esprit na Saint-Esprit bayokanaka tozomona ata Marie ntango azalaki na zemi ntango akoki kotala ndeko na Elisabeth donc bango bazosolola bana na kati bazoyokana donc mwana azobouge kote oyo mwana mosusu kote wana donc soki moto aza na Nzambe soki bazoteka liloba Nzambe bazoteya okomona esprit ya Nzambe na kati na ezosepela ezondima makambo bazoloba wana donc ezali Saint-Esprit na Saint-Esprit amen.
wana tokuti otala problème nakolakisa bino témoignage moko ya ndeko moko ya mobali aza wana ndeko mobali moko aza wana bozo bokomone aza wana abanda koloba na kati église azoloba langue na kati église azoloba langue bakanisaki ezaka langue nzambe donc eza langue nzambe azoloba molimo santo ezoloba na kati na ye mais ntango nga na yoki na bi te wana eza saint esprit te wana eza esprit mauvais boya na ye place oyo mais baye me ndeko wana asambelaka mpa na ye atielaka bato maboko asambelaka na mwasi bamonaka mpe bavision basambelaka bango bakanisika eza esprit moko ya nzambe zobe nde eza esprit ya mabe ekota na kati na ye ebombani nde na ye kobengisa ye aye liboso na bondeli mpo na ye nalobi esprit alebima alaja attention bosimali allez bosimali allez allez bosima botika allez botia maboko likolo bona ba moto bona ba moto allez bona ba bima na moto allez bima allez bima allez baba ndako tia moto allez siko tozolongola esinga o batiaki ye singa wana elongwa tofongola nzela mutu abima na kati esika batiaki ye amen tala nana mutu molayi boye okoyeba tete mutu azobondela mpo na yo esanta maria etebakaba yo olobi nzambe demo na tina ezoloba il faut kozala esprit ya discernement allez tofongola nzela d'abord tofongola esinga fongola esinga ofongole bofongola déjà loboni ndenga zosala kingo allez bofongola esinga bofongola esinga allez bofongola na makolo na ye bofongola na makolo bofongoli ye allez botya nzela sikoyo bofongola nzela allez sikoyo toyebisa DJ longwa na singa oyo aza na kati na yo alongwa Jésus aza besoin na yo pour ozwa repos au nom de Jésus allez bobenga ye DJ yaka allez longwa allez longwa tambola allez yo DJ allez tambola bobeta maboko makasi pour la Jésus akomi agité akomi kobaluka ti abibabi na se nalobi aloba munoko wana bato bayokango abandi koloba munoko wana munoko ya mabe azoba Santa Maria mona bo bino organisaka moloba nzambe zokanga eza satan osokangaki yango mpe lango wana etikalaki na munoko na yo etikala intérieurement attention nazotambola ozoka mwa loba nano ndenge obanda koloba ora bashikara marga Santa Maria endonu marega Santa Maria os peregentos rakabora bush tika koye kozwa milimo wana bolakisa force auti mosika tandemba tozotala yo auti mosika omonaki nini tanto tozosambela omoni nini nasenti ka chaleur nzoto mobimba na bamouvement neti bazotelie ngai dernièrement omonaki eloko yo obanda kolala butu omonaka nini butu na yo lala ozomonaka makambo omonaka nini na butu so nalali souvent namona so nasambeli wana nde namona bitumba makasi mais so na ye na meli masanga nalali nakolala bien mais so nasambeli naomona basoda baenvio ezobeta masasi soko kote nazokimela naseretrouva se diriger vers cimetière et puis nalotaka mingi bato akokufa donc kala na banda kanisa ye mosusu kolota bato akokufa eza nango bien mais
nayo komona par après que eza mabe souvent nalota bato bakufa bandeko na ngai bacamarade bakufa loba nano ndenge omonaka na kati ya cimetière bamakambo minene oyo omonaka bato wana bayaka omonaka nini? namonaka mingi bato bakokufa epuis baere mosusu nasetuvaka neti na kati ya tombeau clôturé bakangelinga na kati ya tombeau clôturé yo na kati wana bien naza na kati ya hôpital lelo nazokima bato bazolandanga so nazokima nazose dirige na baporte nyonso na banda kofungola porte ya suka na ya kofungola naya kosertive ke porte nazofungola wana eza nde na morgue donc porte ya suka wana soki ofungoli okoti na kati ya morgue eza na morgue ou bien mutuka moko ememi biso mutuka lana tozokende nango so naye kotala bien naye komona ke mutuka wana eza soki ozokima bazolanda yo ozofongola baporte okende kosutuka porte ya suka okota boye morgue okoti bibembe kuna epuis okoti na kati ya mutuka yokanisi mutuka ya bien otala boye corbière mosusu nazotambola na nzela namoni makolo na ngai ekomisali te nakomona mai moko ezokima na clôture nakenda sokola mai wana mais alors que mai wana nayokolemaki ezokima na morgue makambo nyonso kaka morgue omoni mai olingi osokola ozoka mai ezobima mai ya bibembe ozosokola makolo sambi wangi ntango bozalaki nano mwana ntango papa na bino azalaki président ya équipe ya Mazembe babanda kosala bino nini na ndako baceremonie banda kosala ntango tozalaki bana papa azalaki na mbongo ebele azalaki na biloko ebele akonetraki chute ya babiloko na ye na ndenge ya kala makambo ya nzambe ebanaki mpenza mingi te babanda koconsulte bato mpo balakisa ye makambo na ye ndenge nini echute nde tobanda kokuta na babisika ebele place babanda kokende mpo balakisa ye ke babanda kosala bino nini babanda kosala baceremonie mpo na koprotege biso mpo banguna bakanga biso te eloko nini eselemelaki ndeko wana ntango ye azalaki mwana moke famille na bango papa na ye azalaki président ya Mazembe période ya kala na 1971-72 président Mazembe bayebaki ye mboka mobimba mais azalaki moto ya mbongo a un certain moment mbongo ekomi kodiminue akomi kobenga banganga baya babongi basokola bana na ye baprotege bana mpo amonaki bana bakomaki menace bana bakokokufa il faut babondelaka mpo na bana et puis basala koma bakisi de façon baprotege bana zonga nde ntanga banda kosala biloko wana ebanda kokotela bana ebandi kobundisa bana ye asi akufi bamilimo wana etikali ezobundisa bana ebloke fi ya bana yango nde nazonisa tout le monde oyo azalaka olingo initie bana ata na franc-maçonnerie na biloko moko asiance occulte eza biloko moko mabe yo kokufa lelo okosala baprotection moko boye ya ndenge moko ya mabe mais soki yo okufi kaka boye mais soki bana batikali na balie wana yo koyeba te yo okanisaka biloko moko protection moko divi bon yango nde kosalaki ebandi kobebisa bana mais à partir ya wana tala ndeko ndenge afungwamaki nafongoli ye nalakisi eke eza molimo mabe tobondeli de façon ke azwa Saint-Esprit aye kozwa Saint-Esprit na place ya molimo wana ya mabe oyo ebandi kotungisa sikoyo il faut tosambela mpo na yo azwa Saint-Esprit sikoyo langue wana echange azwa sikoyo langue ya sika mpo langue wana ezokende ozwa langue ya sika amen obanda koloba mpenza langue ya sika mpo langue wana efandaki epana okola nango Thank you.
Inga. What's it called? You got it, man. ezali problème ya ndeko atambolaka na ndeko na ye ayebisaka ndeko ne vérité nyonso makambo nyonso eza na kati ya motema ndeko ne mpe alakisaka amour ndeko ne wana akendeki na ye baplace na baplace basambelaka mpona ke ndeko na ye amonaka te azomona te azobelebela pambapamba epuis awuti obungisa elamba na ye na kati ya ndako ntango bayaki na priere tozosambela kana kati ya kosambela mbala moko ndeko wana akoyi na se ntango ndeko wana banda kobela miso linete na ye eke na se e azwi guérison ntango azwi guérison mbala moko azwi esprit ya nzambe na kati na ye esprit ya nzambe mbala moko efongoli miso elakisi baange baye na kati bapriere tobanda kosambela e par après ayoki mongongo ayebisi eke benga ndeko na yo akende liboso asolola aloba makambo aza nango yoka esprit ya nzambe omoni nini mona kololi bije yaba aba tukije aba village amonaki koloni mibale ya baange bao bozokita kotoyo bamosusu kotoko babata epe banyongoluka place yonso bayatoni hani baza na mopanga na loboko bazosala batour na bakokende ti libanda epuis moyen babazongwa namoni mpe mpona ndeko na moko ya mobali asali awa jimbo ye kwamba aita deliverance azopeka likambo koloba eske aza wapi ndeko ne aza wapi donc esprit ya nzambe efungoli mpona kolakisa eke ndeko oyo ya na ye oyo oyebisaka vérité makambo nyonso na kati ya motema azalaka motu moko ya mabe yebise aya liboso aya kose repentir dans le Saint-Esprit. L'importance à Saint-Esprit, c'est pas et pas pasteur, et pas apôtre, et pas docteur, et pas évangéliste, et pas prophète. Saint-Esprit, ce qui est continu à Katia Moutou, et qu'on révèle Moutou, et qu'on fongola Moutou, attends Moutou, qu'on fasse des pembes, attends Moubali Nayo, attends moi si, au cause d'un Moubali à Zan de Kozo et Baïté, au cause d'un Moninga à Zan de Koko et Baïté, au cause d'un Moutou, se confier pas d'ailleurs, mais Saint-Esprit a coïdé yo. Saint-Esprit a un prophète. Et tant que vous avez le Saint-Esprit, vous avez la maîtrise du Saint-Esprit. Donc, vous continuez à le Saint-Esprit, vous commissiez Moutoune, vous faites des commis au solo là. Encore là, c'est pas ma campagne, c'est le cas. Mais tant que vous avez partout, avant de vous débattre. Mais tant que vous déconnez, on a école le cas. Na tuniye ba moko Saint-Esprit a convaincre que il y a Zandoki, malgré que azo tambola na ye, mais yende muto akanga ki elamba na ye, akangi pe mission na ye. Likamoni no niveau là, devant partout. Bon, j'avais l'âge de 6 ans. Il n'y a pas de problème, dans un système, il n'y a pas de problème. Moi, je demande tout simplement, nous tournons, il y a 5 € Kindoki. Bon, c'était la marâtre. Marâtre, pas de problème. Ils ont un micro, qui est le micro que même. Dans ce tour, on a un lamba en déconayo et bunga kanandako. Est-ce que vous reconnaître que vous avez un lamba en déconandako? Devant ma casse, devant ma délivrance, ça la calme, ça va concentrer parce que c'est Dieu qui a montré. Au milieu de délivrance, nayo, au talaba tout et ça mon colon nayo. Est-ce qu'on y a dit que là-bas en déponayo, aux gens qui ont une période moko en complicité dans la déconation, parce qu'il y a un monde de ténèbres, vous reconnaître. Vous reconnaître.
On se reconnaître. Nous reconnaître. Vous mettez ma beaucoup pour l'entendre. okangaki yango basalaki nango mouvement nini na kindoki basalaki yango nini bakamataki ndeko batiaki place nini na bato mosusu parce que yo oza motema malamu mais esala bandeko mosusu ya mitema mabe bandeko na yo balingi kondima kindoki te basalaki elamba na nini na yango dietenebre bon basalaki ye mpo akende libuso te vi na ye etikala ya kobeba akomi kolela aza na motion botyama boko likolo oyo azwi courage ya koya liboso akangaki ndeko na ye akamati elabaki na modi ténèbre ndeko azwi délivrance kasi sikoyo ndeko na ye mpe apimi atémoigne ke ye moto akangaki elamba botyama boko likolo bosengele bolimbisa epa nzambe liboso na yo tosengetsebalo nsambe tosala bazosalelami oyebi mosala basalaka na lokolo na yo modi ténèbre basalaka na mosala basalaka yango bautilize yango lokola naza na ndoki andimi alingaki atitide alinga boya na ndeba vérité oza na ndoki andimi oza na ndoki elamba ya ndeko no eza wapi alobi tozwa yango mpo to amvute ye biso nyonso tokangaki miso na ye sur place ndeko wana yoka malamu kangama na nzambe amen longola linete otiaka mponi miso ekome bazwaki miso Merci Saint-Esprit. Il a fallu à la Kisanda, la personne qui a après avoir délivrance à Libéa. Moi, mwasi wana azobela mutu soki elamuki ya bokondima te azosala mpe aza mpe na épilepsie maladi ya ndeke azokweya amonisi mama na ye pasi batamboli na baeglise bazosambela zoka nde ayebi ye moko ayebi eloko aza nango na azoloba te mais sikoyo ekosalaka na kati ya prière tant tozosambela mbala moko puissance ya nzambe esimbi ye importance mpe ya puissance importance mpe ya présence ya Saint-Esprit importance mpe ya présence ya nzambe na kati ya mosala ya nzambe tozosala parce que Saint-Esprit ntango aza na kati ya place akotika te bainfiltre bakota na kokosa baya kokosa un serviteur de Dieu bakosala yango te mais tala ntango sikoyo présence ya Saint-Esprit ezali ebetie na se ntango ebetie na se baye na ye ngai mpe na Saint-Esprit nazalaki nango arevele nga nzambe ki délivrance na yo esalemi me maladi yango ekomanda ozongazonga poni parce que apesaki okindoki moto apesaki okindoki bapesanga kihindoki na biloko kolia bananio mwasi ya tata na biso asengaki oni alexi toni alesaki na tina biloko mwa boye na babutu kaka nga mpe kako nazoboyelanga kolia yango me azokanga nanga na makati kaka lia kaka biloko wana nga mpe asengaki onini asengaki nga kaka nahahaba moyinanga ka mobima kaka nahapesa ye parce que moto andenge wana akokotungisa bino na kati ya église chaque fois akoyaka chaque fois bozozambela milimo ekendeki te mais aza kose repentir te bayebi eloko aza nango nde naye kotuna eke yo oza na ndoki boye na boye mwana mwasi aye kondima ke naza na ndoki ntango olobi naza na ndoki ase repentir na puissance Saint-Esprit esimbi ye nde bana moko ase repentir azwi délivrance tiango boko loba yo kindoki osala makasi te maladi ya ndeke na kindoki ezokende oyebisa kindoki bima bazotokala maso na mutu na ye na libumu na motema na makila zoto mobimba ebana koatake kindoki alo donc exactitude ya message
donc atata problème moko esalemaki na ndako nanga bayelaki nga mwana moko nazobondela mpo na ye mwana alembi adinga akufa nga nazobondela mpo na ye nazobondela nom de jésus au nom de naza concentré mwasi na nga alongwe na ndako mbala moko ekoyebisanga te espérance abezo oyebisanga ke mwana wana aza na nzala alali na nzala yango nde esali ye nde mwana atuni mama mwana aza na nzala nayebi te papa lobi aliaki alobi bolukele miliki balukele miliki mbala moko batutele miliki na mwa lipa ya kilo wana bapesi mwana dundi kaka ndenge alalaki wana azomela à un certain moment ayebona mafungoli miso bapesi lipa mwana lie akomi neti mwana abelaki te zoki mwana azalaki na nzala. Satan azosala makila Satan azopambola nzambe soki aboyi na bato na ya boyi eloko moko ekosalema eza te amen eloko moko ekosalema soki nzambe asa boyi eza te. Est-ce que mwana oyo tobondalaki mpo na ye azalaki liboma azali awa mwana oyo bozomona bake kosalisa kisi na braza omoni garso wana aza liboma baye na ye liboma azoboya tusa mama na ya moni epasi aza liboma moto azalaki na ye bien moto asombi lopango moto aza na mwasi à un certain moment bamonaka moto bibon ebimi moto abandi kosanza makila azosanza makila aza mpe liboma ye liboko mayele ezozonga ye liboko liboma abandi kolela oyo mama nazokufa ntango bazokende hôpital mama lobi eza likambo hôpital te me mpo alobaka ezali liboma azoloba te baye liboma latita ndenge alati kupe bazosimbasimba ye liboma eloko nini esalemeli garso wana ande haleluya ezalaki na baseri moko na asalimatation kilimark na ville esalaki balongolaka na mosala ezalaki lisusu te mpona ntango bazalaki kosala kuna bafe namo bazalaki kota kosomba biloko alimentation kilimark ntango bazalaki na kati tomesanaki na bango baya basombi biloko na basombi bapesi mbongo batiki nga na matisi na ndako wana baseri moko boye nasala susu te navandi piaka fort nasuna mbongo te nabi mpona luka bafe namo baka na ville balibere pesango mike we ezalaka samedi naki na matiri naki etiri lepa na bango na sozacom nabi ve nao peti no akoka te ve nao besa mbongo nao makambo etungisanga fort abi peti pesi mbongo wana pasi elebi tozwaka mbongo luka lesa bave na yo debola sande bino mpe bozwaka biso mpe tolakisa yo oyo tolapesa mbongo natwali na bango babinanga yaka lobi nabi nalaka karte nazonga nde oyo te keyeka bongo yaka lobi dimanche na ye yaka samedi siko dimanche na ye na matisi likolo natoke mpona kosi bave tu na kati bastar to mboko ya milite bayembaka okota peti oyo nabi ave na ye après nabi ve après atenda damas odame na sokoli na change bilamba abi apiko tokita bafe tokende bakozolanga mbongo toyi toya tina beach yaka dimanche bato esali tozika bakano rapide tokati ti braza tokoi na braza tozika mosusu ti pointe noire tokoi na pointe noire tokiti na prince adongo tokoti siko bavillage ya pointe noire kana na makolo na bango tokomokende navi tokende ati etisaka calme zala esprit tokende ngaso na molenga na muteme ebetaka tu nabi pepo ve nanga ngoto abinanga yozobanga ngabi te nabanga te tokeya sona moi siko liboso kota mai na pembeni na plage moya na baza kuna moto na ngambo ya zamba ndako kitoko munene abi moni kuna toke kuna longola kobanga longola esprit za concentré towandi koya abi tokomi siko liboso par abi siko tokota longola kobanga nyonso ezala moni oyimba tomona bakota na kato bande kabi te bakangi bilongi bakandaka yo mpe kozala bongo ape nakangi elongi nakangi elongi nakomokabo tokoti abi nangi naleka mpana abi te kota na boye na mpanzi olonga bilamba olati tokoti tolongoli bilamba oyo toyaki na oyo ya ndako tolati barobe ya noire tosisi biso to tokoti na sale tokoti na sale sala munene nabi tunana namoni siko bapasi na mosu nabi na bana otanga kombo abi peti kipe makambo na yo
batepele na kati bamusicien ebele na bapaster mosusu na bakretien bayembela nzambe songa na atali na abi na ngai aoyeli makambo na yo moni kuna bato moto ayaki mpe moninga aza yo ozala concentre na makambo na nga na ye ekola naki moto asika batenga na katikati tenga na katikati to liboso wana amoni kaka kiti ya pembe ya kitoko bakiti ya kitoko ya danger batie liboso nga na ye navandi nangomi makolo navandi yana nga bakomo invoke sikoyo bakomo invoke moni kaka mama moko abimi na kati ya kiti ya pembe kitoko abimi wana abandi koloba apres vie mosusu wana apres abandi koloba abi opeti boye aye boye apres mere atelemi alobi na ngai mwana oyo koluka nini ngalobi mama nana beza mbongo nakoma loka bave na ngai bazali abi okokoka nabi mama nakokoka atelemi ana aseki na aseki yana abi na yaka apres ngai la nzete moni na signature ya makila ya 40 ans de succès après asilisa na abi na apesona eloko te ye pour na 40 ans de succès signé pour la 40 de succès. La 40 de succès, chaque année, il faut payer ça, chaque année. Si que Abinangai, la personne est le côté, Zana mouchoir qui est né. La personne stocké, après, au Robozon, on a veine, Abimisi mouchoir. Après, c'est à la besoin, mon salaire va comme nous, alors besoin, Abimisi mouchoir, après, c'est là. Mouchoir, wana bakende kenango, ce qui a kena mouchoir, wana, ezobimisa mwa mbongo et puis bambongo babimisaka wana ezaka bafaux billet bakenda bambongo wana na banque soki bakomi na banque basi bafungoli bacompte na banque bakomi bavoute basali ya banque wana bakamati mbongo wana baversama na compte ntango baversama na compte etikali kosala bafaux billet et par après bango bakobanda kobimisa moke bavrai billet wana bazosala biloko ndenge wana à un certain moment mpe mwana wana ntango abandi kozwa mbongo bazokota na magasin soki akoti na magasin ata batutani na motu boye batutani lipeka na motu na kati ya nzela aza na mbongo bana moko bazwi ye bambongo ezalaki na kati ya bodo yango nde bozomona mpe na kati ya bamarché tutani bozokomprendre te mbongo ebongi ndenge bato bazosala bakisi ya ndenge wana yake batutani kaka na ye boye ata tutie matolo boye mbongo nyonso ekei nga mpe na mati mpe likolo ya soda na kuna toki bakuti bave bamela whisky petit chango mobali bene ezalaka po tosaka bakosi na mere alinga nde batosa ye abi abi sava na miniti oyo tokita sikoyo braza mere akopesa baimpact no mosala osali tokeye na braza apesi biso po apenga portemone magie portemone magie yaki chaque heure soki okonda akoti na wese na ye mvuki efo bimisa mbongo tona so mbongo esili asa une semaine mbongo esili apres toye lisusu abi sikoyo okomi moto ya danger bakamotu mere aloba ofoyoka toyokende tu na braza mere alobi naza na besoin ya mai ya mikonga mibali ve mpo na mpe bavelaka babi peti shiki ya nde yango wana oyo tolelaka ti lelo nde nga naza awa makambo ezosalama ti lelo abi baka besoin mai ya mibali epele boya nango apeve toye na bavie abi peti wana ya bula ba 22h 23h tobimi toye na moi tolali tolamuki bavie bakosi na bavati na bango bien tokoti chaque ba 22h tokomoki chaque arrêt bandumba bazwaka mibali chaque barre nyonso bandumba bazwaka mibali tozoya bayebaki déjà biso déjà so toyeba toparke na balimete partout tozala kokende place bandumba bazala so toye boye amona moto azoya na yaye pa na yaye oyo yanga eza 8 yanga eza 12 yanga na boye bai na bakondo oyo bino bopesi bango mbongo biso topesi bango mbongo so bazoya nango yanga yango toya tosombi ana ebele basombi ebele otondi ata kantine ebele na baresto ya victoire eto basomba yango bongo na otomo so tosisaki ata ba 22h 0h 2h tosangisi yango tu tokatisa yango bwazaka butu wana etokei tokomi na butu moto ayambaka bato kuna ezalaka ne
ezalaka mutu na porte ayambaka bato na porte soki bato baye eye tokotiana bimisango nyonso wana wana oye kaka ye ja na jango abandi otiango mpo na nini abimisanga na bakondo asopango na kata na bakalebasi mo eza wana asopa na bakalebasi apres tobandi ovoke madora boîte noire gramer abimi yani ntango abimi atali aseki azwi nzete moko abetiango bopa ebimisi mingi mwa bato emisi mingi bato bakanga mibali kangi bango boye ntango akangi bango basalela bachance na bino nyonso oyo mobali okende aluka mosala ozwaka no mosala te bokende ebele bazwi baninga mpio bazomaka mona osimba lisusu te okomona ofanya ndenge okanga ekanganga te bakanga yo nde kuna me makambo esimbaka lisusu te ntango tosisi bongo toye na kini babandi opesa wana tobenda bino bachance na bino nyonso ya basi ezalaki na nzela so toya na nzela okuti omwana mwasi olati jipa mokuse omitiki nzoto libanda otiki mabe libanda ifo totaloka bo tozi esprit no nyonso olukaka no lipale me komaka mwasi akosakana no kaka epa mibali nyonso obanyonso olinga ao na abalo te akomaka mwasi akosakana naye bana bafi mosusu bakangaka basinga na makolo baba basenete na makolo omikangi na makolo omikangi na maboko omikangaka bango osusu biembe toutilize bango tangi okunda komaka moto olenge kindumbe ebele omwana na kindumbe ebele to tosalelaka esprit na ye ntango bavela ezalaki chaque temps osozaka bile otala besoin bafille tobebisa vie ya bana bato toya tolingi kaka mwasi nyonso balinga na nzela ntango yolinga mwasi wana nzoto na mibali ezala su nzoto nde ya bato ezalaka te ekomaka motu anguma taka motu anguma na mwasi nyonso okushe na ye soki ala makila peto ale oleki ye soki ate aa makila makati osalela chance na ye totia esprit moo boye ezalaka seri moo boye fi moo basambelelaki awa azalaki ndumba monene na ville azalaki na vie nanga azwaki ye babimi na ye ntango basilisi abi apeti shango omoni viana nakangi ye na basalelaka bachance na ye kabi awana wana mwana mwasi wana ayaki awa tokangi tozobondela esprit ya sirene ebimi alobi bazwi vine mobimba ayebi te na nzela ntango bana basi bazotelema bamibali nyonso bazoyaka na bolamu te ebele bazoya mpona kobebisa vie ya bato epuis bana basi baza na nzela oyo bazotelema tala ndenge bazosala commerce na bango bazokamata bamai ya mokongo bazotekela bakapote bazotekela epa bamibali basombi yango bakei nango na braza ake kosalisa chance okomona misala ebanda kotambola liboso ezotambola te okomona makambo nyonso ebebi amen tala sikoyo nazopesa conseil epa bajeune yo koyeba teke baninga boza na bango succès baza nango bazolota wapi okomona moto azodepense mbongo na baconseil azopesa ba $1000 ba $5000 ba $10000 azopanza yo koti na kati ya mouvement wana mpo bazoyemba ye bazobwakele bakri me oyebi teke moto yango mbongo azwaka wapi tala mwana ondenge akomi deja liboma mpo na nini parce alandaki loyenge mama esengo nini osala nango mpo na mwana oyaki na liboma mwana azoka nde akomaki nganga monene émotion nini osala nango okomi mwana akomi kotémoigne mwana akomi koloba liboso ya bato mpo na jésus christ esongo nini osala nango bandeko na ngai ndenge natelemi liboso na bino boye nayebi oyo ngai nakoki kopesa nzambe akabundu alesa te po un jour nandimaki te ke mwana oyo akotelema liboso na bino boye atatola mwana oyo ayaki kobima ya place ngai nazalaki asi apoki nzoto mobimba ntango oyo akokisaki bacondition bapesaki ye te bakomaki koyebi bo nzoto mobimba likolo oyo ezalaki lokola babwakeli ye mbatu ntango ayaki namonaki ke mwana asuki azosanza makila alobi motema na ye elingi ebima ye na monoko nga naleli nalobi maladi ya motema nga na kosuka na yo wapi awa liwa na yo emonani esengeli kaka intervention ya nzambe bandeko na ngai totelemaki na minui tozoluka esika ya komema mwana oyo nazomona place te naye komona garçon moko ayaka awa akuti biso totelemi na katikati ya butu na minui
atuni mwana na ngai ya mwasi bibi awa ozosala nini na mama ero mboka eza malamu te ye ayebisi etika ndeko na ngai aza na pasi ye ayebisi nga mama akozala agite te mwana oyo akomi responsable ya vie na ye aloba oyo eza kati na ye komisa basali ya nzambe bakosambela mpo na ya kobi mbala moko ayebisi nga naza na paster moko nazopesa bino numero ya telefone komisa bobenga ye bosolola na ye nga nalobi nga na okoka te lokola yo nde oyebi ye ayebi ngai te yo benga ye baye kobenga papa na minu ya ndimi ayebisi biso toya na mwana oyo awa bandeko kokoma na mwana oyo ezalaki problème touti kuna bien tokoma awa azoboya kokota na kati eglize tobendi ye na yaya na ye ya mwasi tozobenda ye na makasi otali elongi oyo vraiment omoni lokola alati siami mpenza na milimo ebele elongi oyo ekomaki ndenge mosusu ye moko otali omoni mpenza aza demo me lokola nzambo aza mawa nzambo alokotaka nzambo abikisaka bandeko na ngai namoni oyo ngai nakoki kopesa te me natondi kaka nzambo akabundu alesa mpo abikisi mwana na ngai bandeko nakumisi nzambe ozomona importance ya Saint-Esprit. Donc il faut tosambela na bana nzambe tozwa Saint-Esprit biloko mosusu ekoki koya nsima mais eloko ya liboso tozwa nanu bokonzi ya nzambe eza Saint-Esprit na kati na biso amen yango nde esalaki ke ndeko wana miso na efungwami sur place linete elongwe ntango tolongwe linete akomi komona net ndeko mosusu ayaki na ye wana se repentir akomi kolela tala nde boso azolela akomi kolela alobi mutu na bando kotambola na ye soki nde mutu abaka kobomanga yango nde mosala tosala maîtrise du Saint-Esprit bapriere tozosala ya foi spirituelle eza bapriere moko ya kozonga na kondima ya Saint-Esprit kondima moko ya religieuse te kondima moko ya likolo te ya Saint-Esprit nzambe apambola bino nazolinga nasambela epai ndeko oza na kati ya kolandanga pour le moment yoso osolemba okomi kolala na kati ya ndako okomi kokanisa koto okomi koluka okufa ata kokufa na kati ya ndako omoni osuki place obandelisa te na minute oboye ozobota te na minute oboye olembi na minute oboye ngongo ezosila oke liboso osoma na nsima me nazoyebi soki espoir ezali jésus christ de nazareth eza wana akopesa posa sika ya kovivre posa ya komona makambo minene yango nde nazolinga nabondela mpo na yo au nom de jésus christ nalobi basinga nyonso balie nyonso bamintambu nyonso batieli yo bablokage wana batie liboso na yo de façon ke yo ozalaka na kati esheke yo pamolama te yo telemaka kaka okuta barriere nazobuka barriere wana au nom de jésus christ nalobi barriere wana ebukama kota na kati ya bénédiction na yo kota na kati ya destine na yo kota simba bamiloko minene oyo nzambe abemuselo na 2012 ofulu bakatakala bakata kotima bamaladi nyonso oyo oza nango elongwa au nom de jésus christ bapasi oza nango elongwa tandenge ozomona guérison tandenge bamilimo wana ezokende tandenge ozobuka fulu bakatakala bakatima milimo nyonso ezokende tala nzela sika ezofungama liboso na yo ane ya 2012 ezala ane na koseka tandenge ozobika tandenge ozolabuka tandenge ozotambola au nom de jésus christ fulu bakatakala bakata kotima na pangoli yo mpe na déclaré bénédiction totale na année 2012 ezala année de bénédiction mpo na yo au nom de jésus christ amen.